Hey, mbote mbote baninga batali ya Ritkin Mushembo. Oh, nazwi mwa bakoli na ngo bambinzo e. Nabanzi mwa mbinzo mwa ndakala e. Eh, eh, nasalaka efongola yango. Tokendaka efongola yango entre te eza nango émission. Eh. Ebo nayeba kokankakanga yango nayeba combien combien nakotya. Ok, baye mbinzo na ngai yo. Ah, bomonaki nde nayambaki koli ya bandeko mbinzo yango wana ekoti toza na ndakala. Toza na ndakala makaya wana eza moke kaka ya ngai. Oyebi mbisi oyo na Lubumbashi babenga yango soki milonge, soki milonge eza kitoko, nyokanyoka nde babenga yango, nayebi te. Mbinzo yango wana eza deja na bacommande oyo mpe bakozanga bazela tour mosusu mpona kotia nanu bato ya bacommande. Mwa liki yango wana, kayabo yango wana, yango wana natandi yango na mesa ekota mwa moi bomoi ndenge eutaka na poste wana. Naopesa na bato ya commande oyo bakozanga bazela tour mosusu, nayebeki eza eloko ya posa, toza na choix te. Kaka natiaki publicité, bato basalaki bacommande na bango liboso bazali, soki ozoluka benga ngai yango wana. Ok, nakolakisa bino nde nakokanga kanga na prix na yango. Tozokoba na publicité na biso, baya mwasi baya mobali. Ndakala yango oyo tomekisi mbinzo mpe yango oyo bikubala yango wana. Soki oza nango besoin, otindeli nga inbox, otindeli nga inbox. Bato oyo mpe baza mpe na bamboka mosusu, soki bolingi botindi commande na bino, bokozwa biloko na bino. Ndakala moko kitoko, okalingi, obwakeli mwa tomate omoi nde nabandaki na ebandeli. Mbinzo yango oyo bikubala, bikubala oyo aza nango besoin aluka mama Ariete, aluka mama Ariete yango wana. Oza nango besoin, obengi ngai, okomi message. Bosala nde mbangu mpo okoka koregretter ke esili, okozela commande ya mibale. Biloko yango wana tosi tomeki nyonso, eza 16 moko, tosi tomeki nyonso. Toza na bandakala ya 10 $ yango wana, toza na mbinzo yango wana ya 10 $ yango wana, cash nyongo te, eza biloko ya kolia. Soki olingi obenga nga, bongisa deja mbongo na yo. Ndakala yango wana, mbinzo yango wana, 10 $, 10 $. Totia yango bien, transport ekomi mpasi, biloko ekomi cher mpo ekota na poto eza makasi depuis maladie ebanda. Soki oza na besoin ya kolia mwa ndakala, osepeli nango, oliaka nyama mikolo nyonso, tia komeka mbinzo chez Arrête Kilumbu Shembo TV. Masolo eza kitoko, asi na meki meki yango. Oye kaka otie mbongo na sani, ozwi chasse no ya ndakala, soki moko kozwa omemi. Soki ozofanda na ville mosusu, otindeli ngai mbongo. Ntango otindi mbongo, ngai namoni, nazwi, natindeli yo à partir ya poste. Otindeli ngai adresse na yo, bato baza na ngai na ville awa ya Australia. Ok, biloko ya kitoko yango wana. Botika mpe banyamako baya mwasi mpona makayabo, ifo kosala order, commande nde ekokomela oti na ndako. Ok, bye. Eza wa bino bokotokoto, bomi abonner ya boye, bile ya kitoko boye ya mboka. Bozanga kokota komi abonner, bozanga kolinga yango. Ah, ya mwasi se kosukolelaka bandoki bilamba. Bokota, bomi abonner bo oyo aza nango besoin, nazobimisa na bato ya commande. Soki oza nango besoin, yebisanga, koya koregretter te oyebisaki nga te. Ngai oyo nayebisi bino à partir ya pareil na nga, à partir ya émission. Ok, bye. Kankakanga ngo nayeba combien combien na kotia. Ok, bye. Bomonaki nde nayambaki koli ya bandeko biso yango wana ekoti, toza na ndakala, ndakala ngai. Basi babenga yango kitoko, wana eza deja na bacommande, bakozanga bazwa. Naopesa na bato ya commande oyo bakozanga, bazela tour mosusu. Nayebeki eza eloko ya posa, toza na choix te. Kaka natiaki publicité, bato basalaki bacommande bango liboso bazali. Soki ozoluka, benga ngai. Yango wana okenda kolakisa bino nde na kokanga kanga na prix nango. Tozokoba na publicité na biso. Baya mwasi, baya mobali, ndakala yango oyo tomikisi mbinzo mpe yango oyo bikubala yango wana. Soki oza nango besoin, otindeli nga inbox, otindeli nga inbox. Bato oyo mpe baza mpe na bamboka mosusu, soki bolingi, botindi commande na bino, okozwa biloko na bino. Ndakala moko kitoko, okalingi, obwakeli mwa tomate. Omoi nde nabandaki na ebandeli, mbinzo yango oyo bikubala, bikubala oyo aza nango besoin, aluka mama Ariete, aluka mama Ariete. Yango wana oza nango besoin, obengi ngai, okomi message. Bosala nde mbangu mpo okoka koregretter ke esili, okozela commande ya mibale. Biloko yango wana tosi nyonso, eza 16 moko, tosi tomeki nyonso. Toza na bandakala ya 10 $, yango wana. Toza na mbinzo, yango wana ya 10 $, yango wana cash yongo te, eza biloko ya kolia. Soki olingi, obenga nga, bongisa déjà mbongo na yo. Ndakala yango wana, mbinzo yango wana, 10 $, 10 $. Totia yango bien, transport ekomi mpasi, biloko ekomi cher mpo ekota na poto eza makasi depuis maladie ebanda. Soki oza na besoin ya kolia mwa ndakala, osepeli nango, oliaka nyama mikolo nyonso, tia komeka mbinzo chez Are Kilumbu Shembo TV. Masolo eza kitoko, asi na meki yango. Oye kaka, otie mbongo na sani, ozwi chasse no ndakala. Soki moko kozwa, omemi. Soki ozofanda na ville mosusu, otindeli ngai mbongo. Ntango otindi mbongo, ngai namoni, nazwi, natindeli yo à partir ya poste. Otindeli ngai adresse na yo. Bato baza na ngai na ville awa ya Australia. Ok, biloko ya kitoko yango wana. Botika mpe banyamako, baya mwasi. Mpona makayabo, ifo kosala order, commande nde ekokomela oti na ndako. Ok, bye. Eza wa bino bokotokoto. Bomi abonner ya boye, bile ya kitoko boye ya mboka. Bozanga kokota komi abonner, bozanga kolinga yango. Ah, ya mwasi se kosukolelaka bandoki bilamba. Bokota, bomi abonner. Bo oyo aza nango besoin, nazobimisa na bato ya commande. Soki oza nango besoin, yebisanga. Koya koregretter te oyebisaki nga te. Ngai oyo nayebisi bino à partir ya pareil na nga, à partir ya émission. Ok, bye.